Colonne. Oh, ezali TV Colonne. Mais vous savez, il faut s'approcher, bien connaître TV Colonne 2 car on est sur le point de décoller et on décolle. Ok? Stay on track. Oh, ezali TV Colonne. Audio Jungle. Mbote na balandi nyonso ozolanda biso na TV Colonne D ezanga wabino Katilov autrement dit la charmante Bundes. On a lelo na sepel koyambela bino ba combattant bauti Londres na Allemagne. On a lelo na sepel koyambela bino ba combattant bauti Londres na ba combattant ya Allemagne. Tokomeka kosola masolo ya passeport na RCK. Sans plus tarder, na kopesa micro na ngai na bandeko bako se présenter moko na kobanda liboso na ndeko sa mpanzi na yanga bino général Ngando le crocodile obino moko boyebi na okane mama ko panza poke awo bongo to meka ko soirée pour makambo ya RCK na oya libiso subiri makambo ya passeport na makambo mboka. Merci ya bino général Ngando le crocodile soko sizo ko kate balite ko baka mabe ya Ngando te. Donc pesa lisusu micro na ngala ndeko za. En tout cas, merci maman. Kombonanga Laurent Bango Bin Kitoko, secrétaire général RCK Monde. Merci maman. Kombonanga JC Makuiza, chef de guerre Oyo Kaka. Cordon ya RCK Bundes. Général 4 saisons, chef à stratégie à combat. Bundes. Merci mingi maman Katilov ya journaliste ya TV Colonne pour passer biso sur temps oyo nga komona nga colonel Leblanc na uti Londres donc nazana mingi oloba te na passer pas ya Matimus ingeta TV Colonne ndoga tolobaka attaque yo moko fondateur ya RCK tomoni mama Katilov wazosala kebundesi ezala matondo ezali ngawa bino Maréchal Longange autrement dit Chicha Belezi fumu na kati ya komba oyo tubayaka na bulu ya kosala aventure bayebake awa bokoko ezali oyo ya kotya tembe nsima mikolo akozwa mbando na ye ingeta. Bon, nakobanda na question na ngai ya liboso epai ya ndeko aza pembeni. Présence na bino awa na Allemagne eza mpona nini? Merci maman. Présence na biso en Allemagne toyaki pour la réunion ya RCK Monde moi na biso kokisaki 6 ans tokokutana bandeko surtout bafondateur batata ya RCK tokutana bango surtout toyaki na réunion tosisi réunion souvent tokuti Angleterre. Merci. Santé ya RCK eza malamu? Santé ya RCK 10 sur 10. Nazo continuer toujours na ba question na ngai. Question na ngai mususu ezali tokomeka kosolola likambo ya passeport biométrique. Balobi passeport biométrique. Passeport. Et puis pour faire une bino gagner. Si vous posez la banane, quand on l'a gagné, vous avez un gando, vous avez un bâtiment, si à tel mal, on va bien dire ma couille de belle saison, quand c'est saison, à tel mal, pour aller au Bino, et mon bino moko. Vraiment, pas droit na bino.
donc bofanda na bino lokola bato moko bakufa donc lokola bato moko batia bino lokola bikeko lokola bapion de dame bato manie bino bokoki koloba non te donc nayebi te mama excuse ngai vraiment ta mosusu nazobima mo mokembe eza kanda bachange bapasseport wana na raison nini mais ngai nayebi raison eza kaka peut-être ke moto wana ayebi kaza na mandat moke aza na besoin atondisa kesi na ye si bakokende na ye mpo motu akoya nsima akochange mpe su passeport siko bapasseport yango bokovanda nango na poche combien de passeport ndenge boni moko bouti koloba ke na moins d'une semaine mosu kuna bazwi yango te mais si bafuta bambongo siko bato na bazwi yango te donc ndeko kana makasi ngai kutu bapasseport wana nazalaka nango besoin te natambola kaka na papier mpo ngai nakotya makolo na congo mokolo oyo tokosikula congo donc vraiment eza na sens te bino bato oyo bozwa na besoin bapasseport wana bosala quelque chose na bino bato oyo bozwi bapasseport wana bozwi yango lelo lobi oyoki loi mosusu ya sika ebibi passeport ya sika fo esombaka bapesaka yango ofele te basombaka yango na mbongo soki bolobi ke bon tozwi loi tokobisa bapasseport ya sika tokopesa bakongole ofele tokosepela na yango mais sikoyo nayebi te donc vraiment bino bato oyo boza mayele koleka nga bocomplete nga nao na ide oyo vraiment donc po eza pasi mpe mawa bato bayoki message oyo me bavai na bango kaka nie ingeta nga na koloba mpona passeport toza bacongolais toa peuple conscient lelo gouvernement wana oyo ya occupation baza illégal illégitime en tant que peuple toza na diaspora comment bakotekela biso sous passeport na yango wana RCK Monde na mikolo ekoya bokomona pétition ya RCK Monde mutu nyonso oyo akosigne asigne po ifo tokotisa yango na baoffice des étrangers tokoki kosomba bapasseport wana te peuple congolais ngai bapesi nga séjour awa na Allemagne na 2004 lelo na soki nasombi passeport oyo nakomi na 4 passeport mosusu batya léopard mosusu batya lion mboka ni etambolaka ndenge wana otali passeport kote mosusu batya mandalala na nini kote mosusu batya eloko mosusu ozomona ndenge eta ya mboka ezali pays ezali na occupation makambo kosomba passeport wana ezali te peuple congolais totelemela yango bokomona pétition ya RCK Monde secrétaire général commandant géri akosala yango aparti ya Londres kokota mutu nyonso asigné tokokotisa yango na baoffice des étrangers mpona bakoka koaccepte mpe volonté ya peuple ya diaspora ya Congo tolobi non na 4e passeport oyo et 5e passeport oyo bazotekela biso na reine na bango depuis pays eza na occupation mais actuellement baza na illégalité illégitimité mais bakotekela bato passeport ndenge nini peuple congolais tozonga na conscience tozonga quand même bato ingeta nazo continuer toujours na baquestion na ngai na kotuna question na ngai pa ya mwana mboka mpona makambo ya passeport yo réaction na ezali mpona makambo ya passeport réaction na mpona makambo ya passeport wana eza crime organisé bon ngai naza résistant naza kutu na temps ya kolobela makambo occupation te mpo bapasseport wana nyonso baza kosala yango toujours mpona komaintenir occupation na Congo eza baprogramme na bango si basala ya crime organisé bon peuple yango déjà dala souffrant aza nao na salaire te aliaka bien te kisi eza te bon bawelela kosomba bapasseport mpo basala na oni ndenge mokonzi ya mapinga oyo oloba wana mati mosi bapasseport wana fo tosalela yango pétition donc il faut ezala annulé à partir ya Europe comme ça mbongo bazoluka ya mbango eutaka mpe en Europe badevise biso toza barésistant mpona makambo ya bapasseport wana tosalela yango réunion tebile tozwila yango solution nazongisi malobo mboka yo mama kati mais ndenge outi koloba bokolukela yango solution bozosalela yango boye na boye mais pour le moment bato baza na posa ya voyage siko baza kosala ndenge nini pour le moment bato baza na posa ya voyage kokende neti Congo
Bon, maman, merci pour la parole. Lingina a complété d'abord le bosso bande konangai et après ndena koya na réponse à Mutuna. Lingina a complété. Ezali gouvernement moko oyo ezali gouvernement ya miyibi oyo babenga kabangwalima. On dit que les institutions restent mais les gens passent. Mais tolobaki awa na RCK ezali éveil à conscience du peuple congolais. Et Yangwana tout ça kosenga peuple congolais bazala déjà éveillé pour la situation ya passeport wana. Maintenant, omoni na bamboka oyo ezali bien respecté pour la changer ba passeport. Ezali lokola ndenge ba changer ka bambongo. Omoni na mboka autouti na Londres, na Royaume-Uni. Mama, yo za journaliste, yebisa ngai mbongo oyo ezali kombo nango nini et puis monta ezali. Angleterre, tobenga kango livre. 10 livres sterling. Ok. Omoni wana 10 livres. Mama, omoni oyo, tanga pe oyo. Livres sterling. J'espère que batu bomona na bilili un pays qui se respecte va changer mbongo, hein? Mais mbongo nyoso eza koliama. Oyo ezali livre sterling e uti na Royaume-Uni. Na ya sika na ya kala ezali 10 yango oyo. Il faut batu ba mona. Mais basala kandenge nini? Ere oke na magasin osombi eloko. Batu ya magasin wana bakozo wango bakei na oya kala bake kotia na banki bapesi bango ya sika. Jamais kozala teke batungisi batu. Oza komona. Et c'est comme ça un pays qui se respecte. Il fallait que directement na moment oyo bayebi ke puisque na moment bapesa ka ba passeport ba msusu expiré na moment oyo baza okende koznani il faut bapesa bango ya sika. Maintenant oyo ba mususu oyo baza ko voyager te balingi bapesa déjà na ba ambassade message bisika nyonso te boya na ba passeport na bino yakala bo changer yango. C'est comme ça que un pays est salamaka. Et c'est comme ça que tolobi que RCK est capable de diriger ce pays-là. Yebi to yokoli to dana makambo nyoso. Mbongo wana bomoni yango po batu ba mona. Ezali mbongo ndenge moko na Angleterre mais ba changer asika no yakala mais toza kolia yango. Mbabusika moko bakoboya yango te. Ça c'est la preuve. Merci. Maintenant pona ingeta. Maintenant pona batu balingi ba voyager. Ezali passi. Na yebi ke balingi ba voyager mais ça passe. Mais ba maman na ba papa boza na conscience. Répétition toza ko sala. Il faut biso nyonso na ba ambassade. Merci. Batu balingi ba voyager ba osala ndenge nini? Ndenge nda question na maliza. Question na yo ezali que sacrifice, intérêt du peuple congolais d'abord. Ezali intérêt à mutu moko te. Na yebi ke so baza na problème ya nani et peut-être matanga nini to koso. L'ambassade un peu qui s'organise directement na moment na ba pesa bango attestation moko ba ko voyager nango puisque bazo kende una ba koya na passeport na bango wana ba pesa nani passeport nani attestation ya voyage oyo so ba komi kuna un pays qui se respecte puisque c'est là où les institutions sont au pays et directement ba koya bisaye les jours oza ko zonga yaka na ministère des affaires étrangères bazui nani attestation wana et puis ba pesa passeport ya sika. C'est comme ça qu'un pays se fait. Bandeko bozolanda biso wana ezalaki masolo ya makambo ya passeport tosukisi na masolo ya passeport sko tokoti na masolo na question mosusu question nange ezali na RCK nalingi natuna question banani bazali na nsima RCK. Bon, bateau bazana sima RCK ezali peuple congolais et avec l'organisation ya ba cofondateur na ba fondateur ya RCK de bazali na nani wana pour intérêt à peuple congolais puisque avec la stratégie et l'organisation c'est ce qui fait la force du RCK. Merci. Question na ngam sur ezali RCK signification ngeli la tsani. Bon, RCK ezali résistant combattant du Congo.
omoni Congo wana ya ka puisque mutu nyonso akotuna pourquoi batie ka wana ezali puisque nde Congo diantotila oyo ya biso ya Congo oyo ya nani bakoko na biso bamindele bayaki olie ya kotia ka wana batiaki se yango omoni biso tochangeaki atake bana oyo ya Congo diantotila mpona intérêt ya peuple congolais yango totiaki ka. Bon, bandeko ozolanda biso donc baquestion nange ezocontinue toujours na rotuna mwana mboka question mosusu mpona soki RCK bozotravaille na système. Bon, en fait, on a évité pour question d'aller tellement me pousser, nous devons travailler dans le système mini. Mais biso tozali na système moko les gars tolosi ko sous le bas on a réunion soki bato ba se référer na maloba nyonso yo tolosi ko na réunion réponse pe ezali na kati wana. Donc ça veut dire donc biso na kati RCK tozali ko rassembler ba race nyonso oyo bazali na voix na biso. Ça veut dire que bato oyo bazali na voix ya libération. Donc elingolo bani donc muto tout azali pour na peuple congolais biso tozali na ye nzela moko po biso tozokotala ba intérêt na biso personnalité po tozali awa presque mouvement oyo moni ya RCK tozali bato oyo toyebi ba nzela oyo nini balukaka mbongo. Donc ça veut dire que tozali na ba intérêt moko te ezali privé biso intérêt na biso ezali mingi tozotala mingi peuple tozotala mingi mboka na biso yango totikaka bandako na biso omoni bandeko bauti mosika batamoli bakilometre na kilometre bambongo oyo basombeli babie na bango mpo bamata bavio mpo bakita na mabele oyo ya bundes ezali bambongo na bango moko ya poshe na baposhe na bango tozali na soutien moko te oyo biso tozelaka mpa ya motu moko songolo. Donc stratégie na biso ezali tokende liboso mpona kobengana occupation oyo eza konyokola bandeko na biso butu moi. Donc tozali na voix mosusu te biso voix na biso ezali kokonela Congo kobengana occupation oyo etikali nde tokotala yango ntango tokovanda na bana ya mboka esika moko mpona kotala voix nini tokoluka mpona kodevelope mboka na biso. Donc ça veut dire que tozali na barégion moko te songolo pakala mais tozala na bastratégie ebele oyo tokoloba konstate biso tozala te mpo toluka succès awa ndenge totelemi liboso tozali awa nde mpona kolembela peuple congolais mais tozala na bastratégie ebele oyo tokopanza yango konstate mpo mongunya soko topesa moto akoma mio alekelo mayele. Donc voilà mingi ya koloba ezali te nayebi te la question nasoki bandeko mosusu bazali mpona kokomplete voilà monsieur Longange olobi déjà puisque ozali devant bilili bato nyonso baza kolanda lokoloba biloko nyonso awa te mais toza nani na biso ezali mpona intérêt ya peuple congolais surtout intérêt ya peuple congolais na intégrité ya Congo. Merci pour la réponse. Namoni tokomi na suka ya émission na biso na opesa mwana mboka micro aloba liloba soka mpona kokontinue solution na biso. Merci Maman Long. Vraiment ezali kaka esengo mingi kosangana na biso awa parce que toyambi bandeko bisika na bisika. Donc vraiment na encourager parce que Congo eza toujours na kati ya occupation toyebi mboka na biso basystème nini eza komene lelo alors ezosenga biso nyonso tozala réveillé tolala te parce que ngai soko na yawa Congo mtebengangi ngai soki mpona Congo te na ngai nalala na ndako bandeko mpe nde bauti bisika nakanisi outi kolanda nyonso euti kolobama awa c'est le Congo qui nous tous fait. Donc message nakopesa kaka mpona suka yango wana ingeta menga obakisa question nanga mosusu eza na bandeko nde bauti Londres donc nakotuna liposo na bango na accueil na bango na Allemagne soki bayambi bango ndenge nini bakopesa mikro nanga na Ngando des crocodiles général Ngando. En tout cas maman en tout cas eboko yebi mboko oyo bundes esika bakabulaka Afrique ntango tokoti Grande Bretagne oye na mboko bakabulaka Afrique bagrand atobenga oyo lopango balion mpo bapuma yaka mpe awa oyo lopango balion do na kati ya lopango balion ezala na kati ya bundes bakombata baresiste monaka na kati ya Allemagne donc bazalaka balion donc biso mpe na général Ngando toyesika balion toyokana na biso obo biso bapepele bali biso kitoko bakomutu eleki bien eyo eleki kitoko mwana biso 6 ans nazozonga lobi naomata viole esengo
na partage passion na baninga esengeleki makasi biso bien kaka coordinateur ya RCK Monde bacombattant barésistant ya RCK Monde nakutana na 4 saisons général 4 saisons namoni Matimosi namoni colonel Mombito yo bacolonel Mombito kotuna ye namoni colonel Mombito namoni chef de guerre donc plutôt que namoni bato ebele esalinga be namoni balongangi donc esalinga kitoko lelo bafrançais te nakotambola kaka na kati ya na balio eza danger namoni ozokumisa plaisir ndenge moko ya kosakana te omona te ndenge mosusu ezosala ke bazalaki esika moko bapanzani kokundana bino na bino donc makambo nisi elembisi te biso mpenza moko ebita ko 6 ans tozalaka toujours esika moko malgré tout omoni na bilanga soki na bilanga wana basango eningalaka mais fo mpepeye eningali mais ere moko ezonga na esika moko donc biso RCK Monde atoki toninga me toza esika moko tala soko toza esika bandeko bayaki ebele bamisu bakei mpo na temps ya lobi donc vraiment donc nous sommes là donc esengwa to na kati ya RCK Monde na kati ya poko balio poko balio ezaka deux fois te soko oza poko baolia loko biso bangando toyokana na biso kitoko makasi. Ok, merci. Question na mosusu ezali mwana mboka mpona makambo ndekakoloba mpona yo. Merci mingi mama ndenge kaka mon général alobi en tout cas vraiment nasepeli akei awa na bundes mpona mpena mbala liboso nakoma na bundes nayokaka bundes mbala liboso nasi Matimosi tokutana deja na pali na match na bon jiko Matimosi sepeli lelo ndenge namoni 4 saisons namoni JC Mafuza namoni TV Colonne namoni bato ebele sika vraiment nasepeli akei banda na komaki donc esengo na esengo donc ndenge omoni biso kaka ndenge tozali yango tolobai kaka RCK ekotikalaka RCK eza mpona bacongolais ndenge baya biso na Allemagne awa tuka esengo biso mpe siko tozozela bango ndenge toyokana jo bakoma kosala baya na yo biso mpe toyamba mama babongisaka kaka européen soki yo moko yana bango yaka na bango romate tokoyamba bino ndenge bango bayambi biso donc esengo tozalamo lelo donc namoni bino na komanifeste esengo wana mais mama longondi en tout cas na sepeli merci ya mingi na kei mpona nga ndeko mwana mboka yo siko réaction ezali réaction na nga eza moko oyo eza RCK Monde famille kutani elosiza ya mwana otoleka putante mabe ebele na 6 ans tofandi soko omoni lelo toza ensemble na général Blando akwalibilanzali awa mokolai colonel jério wana zali donc po tosala maboka yango ezali bankoi kofanda esika moko yango molitino toza esika moko po année prochaine tozala bon ndenge mama Katia ototuna touti na réunion stratégie ya combat donc toza na ngai général 4 saison naza na esengo ya koyamba général Ngando auti na Londres na colonel Leblanc toza na ye tozomona ya bilili bapinga bauti Londres toza na Allemagne na Cologne tosalaki tozali na réunion makasi ya stratégie ya combat toyeba ndenge nini mboka tokotambusela makambo mikolo ekoya na bomoi tosangani toza ebele donc réunion esili eleki malamu toti bambeka bamikano nyonso tokosala mpona mboka nyonso ya Congo mama Kati nde toza mpe nde toyambi yo na réunion na biso boye nzambe apambola yo omoni bamapinga oyo babundela ya mboka ya solo awa omoni mibali bazali awa ok ensemble nous allons agir donc
yango moi lelo tokuta sur biso nyonso eza mpona Congo mama ya so Congo fo tosikola ye nazongisi malobo mboka o mama Kati. Ok, tokomi na suka émission na biso mpona occasion oyo na oremercier na oprofite koremercier mama Brigitte Maya na président na ngai Max Bauma. Merci à vous. Merci. Moi, je suis donc namoni à la carte Allemagne. Donc, ma solo, donc namoni c'est ma solo, c'est à la carte Allemagne. Pour la question, on a dit que ma solo, il y a le combat et comme il a niveau. Ah, vraiment, maman, ma solo, il y a Mathieu. Et avancer quand même ma campagne na Congo ils ont battu la place ils ont quoi concentrer mais à combat tout ce monde ils ont des caca comme ça solution ezali foto de la Ok, merci pour ma réponse là. Merci. Ya Loba. Nazara papa les blancs. Colonel les blancs. Question à Gezali, papa les blancs. Awa tipo nous avons en Allemagne. Biso toyo kite. Na Kabila ça kuna ni États-Unis. Bino boza ko en Allemagne, boza ka États-Unis. Ata ko ni États-Unis, biso boza tipo kande. Merci pour la question tolinga. So tozali awa pona ni. Biso leo toyaki mpona anniversaire ya mwana na biso ya LCK akokisi 600 donc biso ndenge tozali awa bandeko na biso mpo baza États-Unis baza na Canada bazala na bazosala moni biso moye tokende kuna eza te tozalaki na priorité oyo tozalaki na mpona mwana oyo akobenga na Canada yango moni biso toye na kuna j'espère que bandeko na biso déjà na États-Unis na Canada baza na lungelunge kuna dongo kana bafoswa soki ayaki awa na bundes awa natoya lokola toza na adversaire ya mwana na biso MCK yango moni biso toya donc moni question Ok, merci. Même question. Ok. Awa tozana papa Laurent Mbango, secrétaire général ya RCK. Question na ezali papa Laurent bino bozala en Allemagne. Toyoki président Kabila aza na États-Unis. So bino bozala en Allemagne, bozala aza na États-Unis botike bino boyesko en Allemagne. En tout cas, merci maman pour wana. Il y a ça pour là. Mais tu es bien que elle se casse partout. Et ils sont awa on a anniversaire yango moni oyo babengaka na français dans une organisation il y a la décentralisation du pouvoir délégation des pouvoirs biso toza ba dictateur teke biso ngaka biso na biso ngaka te toza mais comme déjà toza na ba branche de citation bato ya RCK bazali et puis okoyoka basala. Ok, merci. Pour une fois, pardon à tous ceux qui ont été choqués par